Vraiment botalela biso likambo ya nzela. Ndenge omona batika biso boye, ata ndako ekei, ata bibembe elali, moto akotelema mpo alobela biso aza te. Parce que tokemba fort. Ezalaka bien te, so mbula ebeti pena nzela ezala lisusu te, fo kozela bapeti oyo bazala koto baye bafongoli nzela, après tokomoleka. Ah, toloba soni etake bino mo boza sur place bomona. Ah, towumeli yaya. Nga koto nafandi deja 3 ans. Mpe bato oyo batindi bino basantika te, mosala tuka normal ezali. Bonsoir, ça dépend Ngonga Bolanda à travers le monde, toujours net VIP Presse Congo TV online, la meilleure chaîne en ligne. L'émission 68 heures la réalité les 44 villes province de Kinshasa, la 4 République démocratique du Congo mobimba. Les tout kitaki na fin fond ya ville province de Kinshasa, bomona place tozali to na kati ya libulu munene, donc to musika, donc pona koma wa to dépenser énergie na mbongo ndenge osakana te. Toujours grâce ya Bobo Semlok, Kolo Bolingi Belé, Mouta Bolingi Belé, Miss Bijou du Congo, donc bazo pena moyen pour bomona kino ba émission boye comme la bino na banda cher internaute partout bolanda biso, bokoni toujours ko s'abonner massivement dans votre chaîne, bo liker, bo s'abonner dans votre chaîne VIP Presse Congo TV online, la meilleure. Oyo la bino ba émission solo, ba émission yo et ya pour développement, oyo la bino ba émission bozo ba te gauche droite te. Ba bino avec le général de la presse congolaise, le professionnel. Donc kitili na kati ya terrain bomoni ndenge population zo souffrir, nzela eza te. Donc bomona L wana na place nazali eza quartier moko te, mikabwana bakomaka deux quartiers différents. Donc bato bautaka kuna na bana bomona ya mike bauti classe, baokende ba école, bakoya transport musika. Donc awa na commune ya Kisenso na quartier oyo awa tozali awa Kwambila, nzela ezalaka te. Bebe mbula bamona moto te, so moto ekoti ya bana banda bambangu baolanda moto ndenge osakana te. Babi nulle part ailleurs, ba genre ba émission boye ezaka na VIP Presse Congo TV online. Bo s'abonner, bo liker, bino nyonso bo commenter, bo bengaka, bo commenter ba émission demandée avec le général de la presse, l'homme du terrain. On a kitaka partout pour nous bête nos masolo, oyo elekaka na kati ya ville province de Kinshasa. Vraiment na tiki boka ndenge bandeko balobi, nde ba présenter regret na bango, nde balakisa ba souffrance na bango, bomona ba image comment population zo souffrir awa na kati ya Kwambila. Vraiment na tiki temps bolandelema check. Olobi eza kaka ke gouvernement botalela biso likambo ya nzela, po parce que tokemba fort nzela mai tokomata bangomba etake Kisenso, mboka moko boye eza calme, cour ezali makambo to ezali mbeloko ezanga kaka nzela. Bino moko bato ya Kisenso bomona ba bourgmestre bomona oyo eleka liso na kati ya Kisenso, ebele ya oloba eza te. Nauti ngambo oyo, donc na souffrir fort ntina koma ntina ngambo oyo. Ah, toloba soni etake bino moko boza sur place bomona, mpe bato oyo batindi bino basantika te, mosala tuka normal ezali. Message opesa pour le chef de l'État Félix Tshisekedi dans l'émission. Bon, message ngana opesaka pour le président a continuer kaka kokoba na mai oyo asala mpona kobongisa mboka na biso, mpo bolamu mpe eza ya ye. Merci beaucoup, Ndeti. C'est bon. Toza na Kunjulu 18. Na Kunjulu 18, omona ebele ya libengi monene boye, bozo vivre comment, condition nini boza nango? Bon, awa to vivre na pasi. Toza ata na mokonzi moko akolobela biso te. Ndenge omona batika biso boye, ata ndako ekei, ata bibembe elali, moto akotelema mpo alobela biso aza te. Yango totiaki motema epa papa Omer, lokola aza mwana ya mabele, batia ye akende liboso, na liboso na ye nde akobanda kolobela biso, tala esika shite ezali, tala esika bapasi ezali, tala esika bibembe elali, tala esika bandako ekei, wana nde tokovivre. Me toza ata na mutu moko akolobela biso te, tokovivre ndenge nini batike biso papa Omer. So awa mpona ezalaka avenue moko na ngambu kuna. Awa ezalaki mituka. Ezalaki koya biso ntango tokɔtaka motuka eye etiki biso kaka awa. Ah, towumeli yaya, tosala ata 40 ans. Mais motuka ezalaki koya ti ekatisi na ngambo kuna, mais erezo ndenge eye kokata, motu mpo akosunga biso aza te. Yango omoni tokomi boye, moyen ya koleka eza te, mpo simba banzete mpo mata okende, souffrance na souffrance. So bino mama mikolo boye, mpo kende na ngambo mpo mata do bosufraka bongo? Tokokaka te, tokokaka te. Soki ebembe eza kuna, eza ka pasi. Tokovanda boye ti so baproclamer ke ebembe kobima na kwa cimetière, nde biso bamama mikolo tokei, mais mpo katisa na ngambo kuna tokokaka te. So message opesi mpona bakonzi bolanda image? Bon, message napesi, basunga biso, batiela biso mokonzi moko ya mabele na biso oyo ayebi mpasi na biso, neti bapapa mais neti nani te, Félix aza président, mais président bamemelaka ye message. Yango nalobi, batieli biso papa mais alobela biso, batieli biso Gode alobela biso, comme ça nde biso tokobika. Mais soki batiki bana mabele, batie bango te, tokobika ta eloko moko te. Bazozwela biso bapaya, bapaya baozwela biso solution te. Yango natindeli mokonzi ya mboka papa Félix asunga biso na bato wana mpo tokende liboso. Merci mama. Ah. Merci singa. Papa, mbote. Mbote papa. Mpona nzela oyo. Sombo ndenge ni plata bino mo nzela, tomoni yo ozoya na pasi, ozoleka na pasi, condition de vie boza nango? En tout cas koto nzela oyo ezalaka bien te. So mbula ebeti mpena, nzela ezala lisusu te. Fo kozela bapetits oyo bazala koto baye bafongoli nzela, après tokomoleka. Bafongola nzela wana nini? Bafongola yango na pao, baye batie ma mabele. So mbula ebeti pale, mabele wana elongwe, bakotiela biso. Mpo so bakonzi baza pena, baza na volonté ya nzela oyo, bakotiela biso même mwa mpo tolekelaka pena. Parce que yo ovandi, ça fait combien des années yo ovandi na quartier? Bon, nga koto nafandi déjà 3 ans. 3 ans kote ovandi. Sikoyo mpona kozwa transport bosalaka ndenge nini? Mpo tomoni awa moto ekotaka te, bovivre kaka na lufelu. En tout cas avant tozwa pena moto transport, tomataka ti Mbanza Lembe. So bokende bozwi transport? Tozwi transport mosika pena. Donc na bana classe balekaka awa? Bana classe pena ava pena balekaka boye. Eza yango nzela. Sikoyo nzela eza nango simple pena mpo okatisa, eza facilité okatisa okende neti bana classe yake ekole, mais Mais facilité eta libulu ta me mwana azwa na nsima, ntango tazobimela mwana moke, ntango tazowutelela. Ah. Message nini opesa mpona bakonzi oyo balanda image oyo? En tout cas bakonzi babongisela biso, batiela biso même mwa pont. Mwa pont. Tolekelaka pena. Ça, merci, message nini ekoma? Ça va, merci, en tout cas tosepela yango. Voilà, merci. Nous sommes arrivés à la fin de votre émission 68 heures, émission na bino bolingaka, émission betela bino masola solo, toujours na VIP Presse Congo TV Online, la meilleure chez Bobo Semlove Kolo Bolingo Miss Bijou du Congo. Bogne to décortiquer masolo nyonso eleka na kati ya quartier Kwambila awa. Bomoni tolobeleli nzela ezalaka te. Bomoni bino moko bamama, bapapa ndenge balobi, bomoni ba image ndenge bana baotraverse awa na kati ya érosion monene boye, place bomona le général de la presse congolaise atelemi. Donc bomoni ndenge tolobeleli basi, nayesaka bino chaque fois bokoni toujours kos'abonner na VIP Presse Congo TV Online, la meilleure chaîne en ligne. Bokoni toujours kos'abonner, bolike, bokomantaka, bozwa baémission bien. Vraiment tokomi na suka ya émission na biso, cher internaute. Merci na Bobo Semlove Kolo Bolingo, moto bolingo ebele. Merci na Miss Bijou du Congo, motema pembe. Merci na président Stella Alende Abraham, un diaspora digne, un diaspora qui se respecte. Merci na Rit Bolinga alias Irena. Merci na Sarah Mbenza Iriel. Merci na bino nyonso bomesana kolanda VIP Presse Congo TV Online. Merci à mon ami d'enfance de Neve Solo na kati ya Londres. Bokoni toujours s'abonner dans votre chaîne VIP Presse Congo TV Online, la meilleure. La suite au prochain numéro. Check.